Bonjour peuple de Dieu. Mbonanga Richala, na vana komina limete na Kingabwa, Na yeko pesa nzambe ya papa Dayo Samuel merci na bonté bolam nzambe oyo asaelingai à travers grossesse nanga. Ezala ki vendredi, na yeko vanda na moni pasteur mokwa ye aye a obenga. Na tel na sima a obenga na ningani, abina zo benga yo. Donc na sali 7 mois na sala ra grand besoin ti. Si vous n'avez pas besoin clair, vous avez un grand besoin. Donc, na ke hôpital. Na hôpital, yo ebi ba mama, biso ya ba femme, o ba botisaka wana, ba landela, ba femme sage, ba pesinga ba kisi. Donc, so ki na meli kisi, nde na koki ko lia. So na meli kisi te, na ko lia te, na, so na meli mai mouke libu mwe kangami. Mais effet que maman ait copé sangé lokoana na considérant ngombala moko menton na zui cadeau wana na tiango na libumu nga lobi effet que na okomaka na ndaku nyon so tu prière nyon so maman lobaki na oya lobaki na lobaki te ngai ela tande nzoto o nga na zoyo kakati na nga nzamba lola yo salelanga nga bikane na latio nde na liakati nde na melarati na lalaka kimiati position kuta kola les alarati na biko bandaka lelo na zwaka kimia na ebi nzambe obiso selaka azan nzamba borfeline na ebi nzambe obiso tobelaka akufaka na ngomba gologota asopaka makila na epo na biso na ebi ke kande na latika manton oyo esala misana ngo de 21h bande konanga na okosa binoti ti 23h na zakaka na zo sala besoin na lembi na bosa ni kutu na maramnyo so tu na ande koloba na lembi na eko kozwa so mususu basi nwana na tie na gumbi mutu nanga na nafandi me efe ke pongye eko ibanga kaka nde na zalaki na position nanga ya ko sala besoin na vandika bongo na lembi na transpire makolo ekomi kolenga efe ke makolo zo lenganga papa yeko ya ba 23h wana nini boenga bi nazo ye bate soki pe ezani bando kenda ki tio tikinga nazaka ka na osala besoin telemaka sina telemi azwinga achinga na mbeto na yeko se souveninga bi eloko nga moko na misa ki na lobi maloba esali musala kati nanga nako ki ko bosa na ndenge nini na siali boso na sengi nzambe bolimbisi. Parce que biso ce qui m'a béyé to rezonaka mal mbala moko mais ce qui bola moye to bosanaka avant na yeko yebisa nzambe wana merci na bola mo selinga Jésus-Christ de Nazareth le Dieu de Dayo Samuel na préféré akobenga ye le fils de voyant héros azan nzambe oya salaka ti batinda papa na biso ya tinda papa na biso awa atinda kai na azar tayebi ke milimo bato belé fwe bika nzambe wana ya papa nanga Dayo Samuel fils de voyant héros a tombola ye a pesa longue vie pe ma souffle de vie et sika oyo muta mokila prepara ki pona ye eza la poison eza la accident eza la préparation ya bato mokili même si mutu nyoso to kanile mabe alonga ete me mama nanga Joyce tika nzambe wana a batela yo a pesa o susu sagesse intelligence a bakisela yo maloba li susu ya spiritualité nzambe wana vraiment a pesa même si na pongi na yo ala li solo pongi ya ba bébé a tout le temps na ko pesa nzambe wana merci pona bino ba ebosola ndangai na bola mo nzamba zo sela biso boya na fista 6 na komini ya Kalamu na quartier Matonge.